Ouais, bon mystère Siatoul, na Katakin. Na Katakin, Kin, République démocratique du Congo. Na Kanda, Ngolo Kanda au Saranate. Na commune Kata Congo, na Katakin, vraiment Congo to sala nini. Li soumaya nini. Bakonja moka, li soumaya nini vraiment. Coronavirus, c'est banana ngokuna na potokala. Batupe babana kokufa. Na yawa na Katakin. Até corona moko na yete por na nini Congo to zakabata suka to tika la gaga sima maladi se panzani ba moka nyoso mena Congo hata maladi moko yete mukoni to lata ba maske tala Congo mutu moko ta zola ta maske est ce que boye bien hein boye malamu ba konza Congo ba sala nyoso hata kamoko na Congo ezate to tika la kabata suka bata suka Naba Sénégal, ba Égypte, si papa nous soit ba coronavirus, biso na Congo et le côté. Hata bino moko. Là on se prend na moko boy. To tika la gaba ta souka. Ba to souka. Maladi se bi makala na poto. Awe zate. Nga la on se prend na ngo. Congo to sala nyoso. To ba oh ba to ko kufa ba zate. Tele bela ba. Le bela ba to. Oh ba zara bango. To zangi ba tute. Bikamuni to sala na Congo mal sans nini coronavirus se baniko duma na Congo ataka mokote c'est pas bon ba konza moka ba fungula misu ekoyako sila ekoti na Congo te ba konza Congo gouvernement coronavirus ekoyako sila na Congo mona to suite ataka mokote moko ndenge nini ngo to ko vivre ndenge nini maladi se bi makala Dans la France, il y a Italie, il y a pas ma pamba. Ba Sénégal, ba Égypte. Bon, on a Congo, on a Congo. Ma belle, telle ma belle, ma belle. Telle ma belle, oui. Ma belle, tu as ma belle, la bisson. Ba te koufa, la za. Oui, papa. Soyez, y a un corona. Est-ce que yo, Robic, t'es. Ba volontaire, ba za. Ba konna moka. Bossa la nyoso maladie wana kotawa. Toko tika la simate. La stabilité. La stabilité.